Bandeko Babolingo Mbote Nabino partout Bozali. Nga wabino le révérend pasteur Jacques Dinapanza, président fondateur de l'association Nzila Imosi. Bandeko Naliki Lususu. Et loko luko les asika, foko lobaka, ermion soko batuba comprendre. Il faut que le barapo et l'eau soit en Sika. Tant que l'eau soit vendue, tant que l'eau soit 100 000 adhérents, na bandi Erwana to banu leka souverité. C'est vrai qu'il fallait la stopper, mais le kaboté. Bande Kobanga, Bande Nzambe, Soki, Lelo na Leki, Ezali pona porter ma précision. Naba mama pe ba papa toloba ki bandeko nanga ba patriote ya Congo central toloba ki 10 euros, toloba ki 50 euros te ya ona zongi pona loba peut-être na yebite. Si on a 50 ou bien 100. On a dit que nous avons 2 ou 3 mamans, nous avons 50 euros. Nous avons 50 euros. Nous avons 10 euros. Même disciple, nous avons dit que nous avons dit papa, nous avons 50 euros, nous avons 50 euros. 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 Tolo baki 50 euros te. Tolo baki 10 euros na suka sanza. Après, ozu relevé bancaire. Oko tika na banque na yo. Oyebisi bango ke chaque mois avant les 12. Bolon laka 10 euros. Boti na na compte ya association de Bakongo Nzila Imosi. Soki batuni yo. Tomano tinda ngo pona nini. Oyebisi bango ke eza donga na zo sala na association wana. Donga nga ya 10 euros par mois. Mena baki sa ki lesu souboye. Kona biso nyon so 10 euros men bato mbongo. Men so ki mon tema na yo moko elingi. Ocha 50 euros. Ocha 100 euros. Wana siko e kou mon tema na yo moko ndeko nangayi. Wana ngate men mon tema na yo. Tozane bandi ta wote bandaki. Ba mousous walo baki ngayi na ocha 1000 euros. Ngana koke ne baki kona 10 euros te. Nana ke dépôt na 100 euros. Mais banda compte à banque monanaki, bazo kwa suko le bati. Bon, peut-être, ezami ya sika. Po wa msusu ba wumanda na octobre. Mais bande konanga na précise bino. Nzila imosi e bandi na septembre. Nzila imosi cotisation e bandi na septembre. Mais, mikana nenge kota ki, ba yeba ike tu bandi na le 2 juin. 2018. Mais biso sikoyo date anniversaire na biso kozala nini? E kozala date oyo ba reconnaître biso na gouvernement français. Toza na journal. Journal wana ba kotindela ngango po tso futa kibongo. Soki ba tindela ngango na ko pesa ngo na ba représentant na bino. Ce qui yope des choses dont vous avez besoin. Au monique, au cas supporté par frais à poste. N'a pas été d'ailleurs de Gonara aux Oyamo. Autant là, et pas le gouvernement reconnaître Nzila Imosi, n'a pas joué, pas joué, autant à Yamo. N'est pas d'ailleurs, Nzila Imosi est organisé. Le pouvoir est décentralisé. Et ça, il n'y a pas de Nga moko oyo ndeko na nga na zali boso na bino o nzambe apesi révélation o sale loko yo. Je suis PDG d'une entreprise individuelle awa na France. O ba yebi nga ba yebi. A partir de 85 na 91. Bon, secrétaire général, il était un ancien directeur financier. Il wazam te maye le mingi. Na tangi li bino te ba msusu ba makwila, ba kukila, ba nani tout ça. Ba pa mbutalu yeye, Philippe. Bambuta wambote wazana sa tietien, c'est-à-dire que bato ma yele basé bele.
batu oyo bazana sagesse bambuta lubaki o bazana Londres parce que belé donc ndeko na ngai eloko oyo oza mo Congo na lobi yango na o mususu wana na video mususu ndeko na moni passe na zui presque 2 mois et demi pour souffrir pour na mikanda na banque. Alors, si quand il y a le pouvoir décentralisé, secrétaire général et association de Bakongo Nzila Imosi, Ndeko Tima John, Azamu Congo, Naimite Soza Moutandu To Moussingombe, pour les Soso Zwa, tu es bien quand tu es à Bakongo Bissonioso. Et voilà. Tous en a tina ou l'ougata yiba soza nani, tous en a non. Mais na yebine to solo la gafoza la Moutandu To Moussingombe. Bande konangai, toza ko travaye durement. Toza na batu ki mbangiste, ou ba telemi. D'abord, koutou, 44 euros yo, mouta tinda ki yango, futa ki yango mouta ki mbangiste. 50 euros, on na outi kozoa, mouta tinda ki yango, mouta bundu ya Kongo. Eza na biloko mousousou, toko lo bate. Men, deng tozo lo baboye, toza na batu mousou ba kenay, deja ba explike batu ke, te, biso, toza batu anzila imosi. Nde konangai, ata o linginga te ponga pe na zamu ta masumu peut-être linga Congo central ndeko nanga diero yoko pesa eko aider batu mingi ndeko nanga diero wana yo pesa ozo pesa mpona famille na yote mais ozo pesa ngo pona bana na nzambe bana o nzambe tena mokili ndeko nanga nazana ndeko moka zana etazi na beni ya bi pasta pasta oyibi ide nangai ngabi oh ndenge nini mbuta abi me no me ngai na ko vivre na anonima ngabi a omoni yakona nzambe chenga pa singa za public ngaso nzambe rubina kufa pona Congo Central na kufa nangai me yoza na anonima alors donc ezaki yangai yaki revelation onzambe pesinga pona peuple Congo ndeko nanga ba Congo oyo nanu baki na Congo Central te na ebisi no bokende bomona tango koya na banzi okolinga nga koleka bakamara no mususu na zuna ndeko moko auti ti na chela ti na mwanda abi pasta na ke na mwanda ba magazin za banani abi na ba magazin za bendien alobi ba magazin eza ya bendien. Abina kutana mwana mwasi mwa muluba azako prostituye kuna na tunio sali kombe de ta awa demoiselle abite na sali 8 mois ozo kanyisa mbongo albia ozwi combien deja abina na kanyisa deja 53,000 francs congolais tant ba convertir ya mwazo pesa presque ba 30 dollars ba 30 euros mwana mwasi ya muluba une jeune fille ndeko wana kotiluwa na poche apesiye asengi na eba sangana te na pisi tala degre ya amour de kuna ngai me aza mo sedumba muluba ba kima ikuna le angola ba moyo bima place wana alobi na ite ke yozo na Congo Central ya biso kende te akoti bo na poche a pisi bande kuna ngai mapambo liba lukaka yango mapambo liba lukaka yango nde kuna ngai ndeko nanga mukongo di erozo cha wana tango mususu satana kangaki mabota mendengo fongoli motema omona nzaba pamboli yo bandiko bota ndeko nanga ye ozanga mukanda ozana mukanda te kaka di ero na yo wana na muke mukozo zwa ka wana ndeko nanga ye ofongoli motema omona nzaba pamboli yo ndeko mukande zwami mes chers frères et sœurs chers patriotes. On est serviteur de Dieu par les signes d'amour. On est enfant de Dieu par les signes d'amour. Chers patriotes, l'amour pense plus à l'autre qu'à soi-même. Chers patriotes, l'amour pense plus à l'autre qu'à soi-même. Chers patriotes, un des fruits
qui confirme la présence du Saint-Esprit chez un enfant de Dieu, c'est l'amour. On est enfant de Dieu par les signes d'amour. Je prêche l'amour. Aimez-vous les uns les autres. Ndekonangai, ce qui m'a dit, c'est que je suis un peu bon, on se prétendre que l'on nzambe, ndeko tika ba blague. Ndeko so ba expliquer yo Congo central ne ba cercle yango. Na sengi na yo ndeko na ngai kende na Congo central tambola zonga. Tango zonga obenga popisa ngambote. Okobenga nga opisa ngambote. Soki tokosa le forte dans 20 ans ki Congo kubunga. Na ba manya nga kuna ba minere bimi. Bako kuta banani kuna bazozo yango. Bana musoba kongo bakende sou klasi te. Ba parent bazana ilo kote. Na ba société nyonso. Oizana bakongo. PDG mkongo azate. Directeur mkongo azate. Chef de service ya mkongo azate. Kende na frontière ya Lufu Angola. Maya misoko bimayo. Bato bazo benga nga lèr nyonso. Ba États-Unis partout. O bazo wouta kuna tango ba oyababi. Ah pasta. Te nzambe pambula yo. Tango wouta kuna moni tango oyababi. Ah pasta nzambe. Dernièrement. Moutou moko ya ba religion na biswaka oyoyo. A wouto kita na RDC. A benyinga. A biso wana bakou ba yibisa yo. Na solo yu na bakongo. Bana ya bakongo bazakuna. Tant on a l'ali, ma mise au bimangai. Ndeko eloko to sali ango, pona ba koko na biso. Nazaro lo banabino ke staff ya nzila yimosi, e simba mina ba intellectuel ba Congo. Tozana beso ba intellectuel ba Congo, journaliste, ozala nani, yaka. Tozana besoin. Tozana pina besoin ya bato misala maboko. Tous en a besoin pour abattre ma taille mingité. Tous en a besoin, ma sage. Tous en a besoin. Ndeko. Pardon. Tout qui a discussion entre bisous. Tout qui a ma critique entre bisous. Tout le monde est l'homme. Ah ouais, ma copine bimé a faux document. Faux usage de faux. Mais est-ce que vous m'avez dit que vous avez besoin de défendre? Est-ce que vous m'avez dit que vous avez besoin de défendre? Mais, maman, kasa vous, ah ouais. Na tele ba commentaire na Facebook na moni ba Congo bazo critiquer ma Kasavubu, c'est le propre de ba Congo. Ba Congo bazo critiquer ma Justine Kasavubu et son ami maman Justine Kasavubu bonga kasi ba Congo e ma wa mingi ba Congo ko salarié ka ko critiquer ba bo avance la teka to avance la teka ko critiquer ba ninga na bino ba Congo ya mona bo salaka toujours to salaka toujours na sima IDPS na MLC na sima batuna ka to salaka akuna to za pa msuste bande ko na ba Congo to telema ngaite ngaza musala nzambe na zoki ba ta 2 mois demi na moni passe ba nzambe makambo ya budisi la imosi siko yo pouvoir les décentraliser eza na secrétaire général ya association nzila imosi ndeko tima jaune téléphone ezali 06 45 15 30 74 06 45 15 30 14 bobenga yi soko bobenga yi te boluka message nanga ya septembre 2018 na tia numéro compte na chape adresse email bo banda ko komila kay a ba répondre ngana ba répondre te ya ba no pesa rapport président ba ko lo ba ki boy ba lo ba a répondre ba ngana répondre ba ngo équipe ba tama yé les nyonso tango ba no ko contact na gouvernement pona ko luka ba droit na biso ya ba Congo so to ngo ko tinda biloko pona douane bino mutu bo kende kuna bino to ko bimsa mbongo bino ba jeune bo ke kuna biso to tikali. Bino to okende. C'est pour ça que nous avons besoin de bino, informaticien, ingénieur, banane, Congo. Nous avons besoin. Et loko oyo, baumona ke c'est vrai, nous sommes des gestionnaires. Ngaite bino, ngaite. Soko lingi ngaite, tamo soso mona muyibi, tamo soso na ba ide mabe pana ngai, komona ngaite, mona secrétaire général ya association nzila imosi. Na batuna ya mayele.
Je vais les recevoir ici, Nabanzi, Mikolo, Tozana, Marseille, Tosolola. Ndekonangaye, ezana batu, oyo, baza ko bangango, yo mo mo kongo zo comprendre te, mais ezana batu, bazo ba keno, wana baza ba gestionnaire. Tango to luka, tango koki, et loko to luka, te, toza ba autochtone, ya ba komo, toza droit, pour ezana mboka na biso, alopo na douane, to lobi, to futate, ou bien 10%, pour tout ça là, nous sommes dans le Congo central. Négociation, on a le gouverneur, on a le Okende, on a le Mayele. Il y a tout ça, besoin de Mayele, on a le Tangi Mingi. Gazananga, nous avons utilisé ça pour la salle et le Congo. Hein? Nous papa qui m'a dit, nous avons utilisé ça qui est, allez, ben, nani, soit dans la cima. Ils ont papa qui m'a dit, nous avons gagné. Mais vous avez gagné, et vous avez bino. Bande qu'on a gagné. Nous avons gagné, sous la cima. Na upesa la verse mwa upa wa msuba lingamote na 1 Corinthiens 13:13 balobi eloko eleki amour ezate na 1 Timothée 6:18 bazako lobana biso ke recommande leur de faire du bien d'être riche en bonnes œuvres. 1 Timothée 6:18 balobi recommande leur de faire du bien et d'être riche en bonnes œuvres. Et puis, dans Colossiens 3:23, nous avons ce que ça, de bon cœur. Nous avons dit que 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 Bandeko, na sepeli mingi na batu ya Kimbangiste, na sepeli mingi na batwa protestant, ba katholique, ba armée de sali, batwa bundu dia Congo, biso nyonso toza mutu moko. Do tango tozo sangana, toza ko yambana. Tango biso zo kola, ba para bazo yebisa biso, nzola. Nzola, eloko liki nzola, eza atende ba banako yebisa biso. Alo bande konangaye, nangyana yebisa binoka ake, en tout cas, Mikolo Yoboyoki, tozo beta pa po ezali lokwa sika tango kokoma makele ozasuste me mikolo bandeko nazo zonga mingi na makamunanga ya Nzambe ya mwana lobike boku ya bino nyonso pa ya secrétaire général Tima John mutama yele mingi alo babalange bele yende secrétaire général aza ko coordonner biloko nyonso do batu nyonso ba représentant ba mboka partout bozali bazo kweya ka pana et pas naïe. Alors, ngai boko remarquer mikoloko ya bandeko nanga na banza parti ya lelo tolobi. Bato baza batu nanga ya nzila yimosi. Oyo tozana ba WhatsApp. Naza ko bloquer bino presque bino nyonso. Parce que naza na zone kama ndambo ya parti na longola ipo na makamba Nzambe na zongi siko kuna. Donc soza na makambo ya ko koma to ko benga. Benga ye koma na adresse ba ko répondre yo metika ko benga ngai. Parce que na bandi za ko bloquer bino ko kasate ki na lingi yote mais na bandi ko bloquer parce que téléphone za plein et ça peut être kotonda donc ça ne va pas donc na zongi sikoyo na kozala kaka na peut-être na 5% makambu ya nzila yi mosi mais 92% pour na makambu Nzambe et 3% pour na famille na ngai donc boye remarquer ngo na yipsi no ke bo benga ngate Bobenga ka CG. Ngara za l'occupation mususu. Ce qui problème il y a ko yipsa ngai. Et ce qui s'il s'agit na leka na koleka. Pona lobana mino ka moi et loko na ko loba. Et bande ko ngai, je répète encore to loba ki 10 euros. 50 euros té. Ba maman, to loba ki 10 euros, 50 euros té. Ba papa, ba jeune, bana, to loba ki 10 euros, 50 euros té. Ce qu'on tient 50 euros, ils ont des yeux comme Tolingi. Mais nous avons dit, les cas dans la banque, c'est à 10 euros, mais la cotisation est déjà en septembre. Ce qu'on tient en octobre, on tient 20 euros. Nous avons dit que 20 euros pour nous avons dit. Nous avons dit que souci aux anangos pour le Congo central, 20 euros pour nous avons dit. Après, on continue à 10 euros. Mais nous avons dit, nous avons dit, nous avons dit, vous avez associé au Congo central. Si vous avez un renseignement, vous avez renseigné toi. Si vous avez une formation, vous avez renseigné toi auprès de la banque.
baoye bisa yo kendeko awa ezali souffrance te mais a misère eza misère nikoliko ya tokokota contact na bakonza awa pona kozwa peut-être ba matela ba doa ba kisi ba doa banani ba tomaine ba lito kota partout biloko ba nokende alors ndeko na ngai soki yo soko mo Congo okoti te obana muna neti eloko mo eza bien te na vie na yo tamba tozo ba ke biso tamba ba Congo siko yo kota te ozo bi manete ka mwa document mo na kwe na yo eza soni ndeko kolinga te soni wone ya kokoti sa yo yo mo kota donc na mois d'octobre tia ya yo parce que biso tanto ko banda tozo ni se ba contact que a tosi na ba kisi pa ibo tosi na biloko pa ibo tosi na biloko pa ibo ti e ba dokende yo ko zala kura alors si vous comme bon mama ba biyo za Congo yo kodi za ko tena ko za te donc ni ba tuzo na yo za na yo te ona za te ndeko obimi ndoki ya vis-à-vis obimi ndoki ya ba Congo obimi ndoki ya ba Congo te kota son quantité na ba liste tamo de bimaka ba tozo cha ba tozo cha to ko mona bino ba to yo ba oyo baza ba to ma be pour ba Congo to ko mona bino na ba Congo na bino ba to ko chate menga na yebke bino so ko cha po za na souci ba ya Congo central so ki ba ngala na ba luba na ba to susu ba ko na souci na ngo pour na biso bongo bino boko lelo yo ba ndeko na ngai so to tindi ba mbeto na hôpital ki pese Molo bato mungala to kivosi aza maladi aza hospitalisé est-ce que to lobana yeke yoza molo bato kivosi ko matalambe to na te tango ba ko ba comprendre loko yo ba busu ba luba na ba ngala ba lobenga ngai tango ba ko comprendre yango nde ko ngai soko lingi province na yote okongozala jamais patriote soko lingi fozala d'abord na mur ya province na yo Bongo zana na muri ya RDC. Mais soki ya muri ya province na osana ngote, okozala jamais patriote. Ndeko nanga ba indien basuka wapi ni tazini. Ba indien basuka wapi. Alo biso siko yo, Congo central le komis encercler. Toko ko manete basala biso ba indien. Mais biso to zui mayele to telemi. Ba woyeba ke nzila yi mosi, aza ya ko telema na kati ya province na ye. Bande ko nangai nzambe vraiment apambola bino na tiki bino namba na sima bande ko